Tolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Tikali ya kotelema pona kotosa maloba na Nzambe. Mokolo wana kaka na pokwa Yesu alobi na bango tokatisa na ngamo mosusu. Na sima na ye kotika etuluku na bato bayaki amemi bwato esika ye azalaki. Ezalaki pe na babwato mosusu pembeni. Boye mupepe makasi etelemeli bango pembeni ete bakufa. Mai ezalaki kokota na kati ya bwato esika bazalaki. Kasi ye azalaki ya kolala atie mutu na ye na kusin. Babani kolamusa ye. Balobi na ye motei ozo komitumisa te ete biso tokufa. Yesu alamuki amena sebo pepe pe alobi na mai silence, tais-toi. Boye mo pepe tiki kimia ezongaki munene, kimia makasi pe alobi na bango pona nini bozali kobanga, pona nini bozala kondima te. Bango nyonso batondaki na kobanga penza pe balobani moko sima ya moninga moto oyo azali nani ete ni pepe ya mai ya la mer eza kotosa ye. Quel est donc celui-ci à qui obéissent même les vents et la mer? Quel est donc celui-ci à qui obéissent même les vents et la mer? Moto ya zanani peut-être ni pepe mbongo pe ebale monene etosa ye. Iloba na Nzambe wana. Amen. Yahweh nani azalo kola yo mobateli ezali yo mopamboli ezali yo opesi biso ngolu na tongo na lelo tolingi to profiter na ngolu wana mpona kosakola sango malamu. Yaka na yo koloba ngai na kita na limwa na kombo na Kristo Yesu. Amen. Tovani na biso. Merci. Tovani na biso. Merci. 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 Marc chapitre 4. Marc chapitre 4 verset 35 qui nous 41. Marc chapitre 4 verset 35 qui nous 41. Maman na likambo ya matin na biso oyo ewume déjà 2 semaines, le nôtre tozali 3e semaine. Tozali kolobela le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ. Nguya na kombo na Yesu Kristo. Tolingi kolakisa misala minene na Yesu Kristo. Tolingi kolakisa ete elongo na Yesu biso toza balongi. Amen. Tolingi kolakisa ete elongo na Yesu eloko moko kotelemela biso ezate. Tolingi kolakisa ete elongo na Yesu échec eza ya biso te. Tolingi kolakisa na kati ya malakisio ete Yesu azali kolo ya bokonzi nyonso. Aza pena likolo boye banzambe ya mike ya mokili oyo epai na ye il faut bafukama, il faut batosa. Nesika touti kotanga Yesu awuti kolesa etuluku na bato. Alesi etuluku na bato pe ayebisi bango ete bozonga na bandako na bino. Baza kozonga na bandako na bango. Bongo ye amati na bwatu alobi na bayeko na ye tokatisa na ngambo mosusu. Passons de notre côté. Tokatisa na ngambo mosusu. Posa na Yesu bakende na ngambo mosusu. Posa na Yesu. Na yebite posa na yo na tongo ya lelo ezali. Na yebite eloko nini yo kani na mokolo oya lelo. Moto na moto niki to yawa azana posa ya likambo moko. Mais awa posa na Yesu ko katisa na ngambo mosusu.
Bazana rive oyo, bakende na rive wana. Bakende na ngambo wana mususu yebale. Bazana kati yebale. Bazana kati yebale. Mais mati bango na kati na boîte. Balobi tourbillon. Tourbillon. Mbonge tourbillon. Mupepe. Mbweta. Mupepe na mai ya kosakana te. Mai eza kokota na kati na boîte. Mai eza kokota na kati na boîte. Esika bazalaki. Bango nyonso bilamba esi epoli. Bakomi mal à l'aise. Cela veut dire tant oza komona ndenge boîte oza koningana, oza komona pena ke lelo biso tokufi. Baza komona liwa na misu. Bamoni liwa na misu. Liwa bamoni yango. Bamoni ke lelo esili boîte oyo mupepe ko panza yango na kati ebale et puis biso nyonso tokokufa. Mais Yesu aza na kati ya boîte wana. Azui coussin atie mutu na ye alala. Na ye koyebisa yo ete atomoni mipepe kobanga te tala Yesu oyo ozala ye. Amen. Namoni mipepe ezali ezobeta na ndako na yo. Namoni makambo ya ndenge na ndenge oyo ezobangisa yo. Mais eloko esepelisi nga présence ya Yesu na kati ya boîte oyo. Est-ce que oyo aza na Yesu azali awa? Amen. Batamboli bango moko te batamboli na Yesu masiya. Est-ce que bato tambola na Yesu bazali awa? Soko za na Yesu ko bange loko moko te. Ko bange loko moko te. Azali wana. Ata mipepe ezali, ata tourbillon ezali, mais ce qui est essentiel, batamboli bango moko te, baza bango moko te, baza elongo na Yesu masiya. Yesu aza wana. Mais Yesu ango ti azo sala bango mobembo ya kolala alali na ye alali boîte tondi mai na yebi te Yesu esika ye alalaki eske mai ezokoma te na suivi baku muke ya kotambola na nzela ya mai na fleuve. Mais soki mbonge ebeti bino batu nyonso bozala ya boîte bopoli. Mais Yesu est-ce que mai ekomi epai na ye te? Mais alali na ye. Namoni oza na Yesu, namoni ozotambola na Yesu, mais aza ya kolala. Yesu na yo aza ya kolala. Mais ti alali. Namoni mbonge eza kotungisa. Mbonge eza kobeta. Tourbillon. Na tourbillon, cela veut dire baye connaissera bazala ki posa ya vie esili. Makamoni esili si yo posa ya vie. Makamoni esili si nga posa ya vie na tongo ya lelo. Bweta. Mupepe. Mama otiki mupepe na ndako, otiki mupepe. Mupepe soki na ndako na weza te na famille na weza. Na moni ezako fula na mwana moko. Ezo fula. Mipepe. Tourbillon. Mais tourbillon wana ezala nango efula nango, mais ezala tata moko tourbillon elonga kayete. Ezala tata moko soki aza wana ata omoni mupepe ndenge nini suka kimia ekokota. Nazomona kimia ekokota kata. Longola biso na mupepe tala oyo bozotambola na ye. Baye kolipe eloko na sepeli na bango batali na mupepe oyo na tourbillon oyo. Atato kamati basani to bana kolongola mai to boire kaka libanda to mai ezokota na boîte to bana ko pepa mai to kolekisa tango ya pamba. Solution eza tata oyo totamboli na ye. Tata oyo aza na solution na mbonge oyo. Tata oyo aza na solution na tourbillon oyo. Tata oyo na mipepe ezobeta aza na solution.
oyo andimi Yesu aza na solution na likambo na ye alobi amen. Ndenge ozoloba amen wana obana kozwa solution na likambo na yo. Ndenge oza na kondima wana na ntongo ya lelo obana komona makambo oyo ekangami efongwama. Ndenge ozoloba amen wana Yesu abana kofongola yo baporte nyonso oyo ekangama na vi na yo. Yesu alali, Yesu alali, Yesu alali. Alali, il faut qu'on la moussa. Il faut qu'on la moussa. Bango nyoso, bango nyoso, bango nyoso. Bango nyoso. Misu na bango na Yesu. Misu na Yesu alakepa ya nani. Na tamu mbongi ebeti. Mbongi wane ebeti na kata libota na yo. Misu na Yesu epa ya nani. Na sepeli na bango. Misu na bango nyoso epai na Yesu. Bango nyoso Yesu. Yesu lamuka. Yesu lamuka. Soko lamuki te biso esili lelo. Biso toza kokufa. Toza kokufa. Na ningina yebisa yo elongo na Yesu bakufa kate. Oh, elongo na Yesu bakufa kate. Soko za na Yesu ata mbonge beti ndengeni lukuta. Po soki ebaluli bino. Soki ebaluli bino. Ebaluli pe Yesu masi. Mbonge nini wana eza makasi ebalula Yesu na vi na yo. Yesu aza wana zolala. Baba nikola musaye. Baba nikola musaye. Baba nikola musaye. Na tongo na lelo to yawa Yesu ifo alamuka lelo. Batakobenda ye na suki bazako kopenda. Batakobenda na songe ya manzaka bazako kopenda. Me yepe azolamuka te. Azolamuka te. Mama bando banikola musa Yesu nano alamuki te. Nano alamuki te. Mais si ayebi problème na yo Yesu. Ayebi ki ozali menacer na mbonge. Ayebi ki tourbillon eza na ndako na yo. Ayebi yango. Ayebi yango. Alamuka pe no kite. Alamuka pe no kite. Afandi na ye ndiki bana kisisa balo bakazo fente lokola zo lala. Azo sala bangosi penza. Soko yebi yete otiki ye. Otiki ye obane ko lokola solution mususu. Et puis tant yo obane ko lokola solution mususu. À comprendre que moto yo azana kondima te. Andimi ni bo konsinanga ite. Baye ko baye bakete oyo to tamboli na ye aza mokonzi. Azana mokonzi likolo ya mai. Azana mokonzi likolo ya bongo. Azana mokonzi likolo ya situation oyo. Na pouvoir na ye soki alamuki mbonge oyo akolemba na yango te. Akolemba na yango te. D'où makasi na biso nyoso to concentrer yango na kolamusa tata oyo. Soki tata oyo alamuki esili. Mbonge oyo ekologa biso te. Mbonge nini otiki na ndako. Mbonge nini. Na yambi mwana mwasi moko awa. Mwana mwasi oyo awutaki na poto. Mama na ye akufi. Ayeko kokunda mama na ye. Ayeko kunda mama na ye ayaki na ba possibilité. Aloué camion ya munene. Aloué camion ya munene. Asombi ba makaya bo ba Thomson o ba kokende kolia na mboka. Asomba cercle ya kitoko pona mama na ye. Abimisi ebembe. Mwana mwasi. Mwana mwasi. Nzoka tamba zo sala makambo nyonso. Famille tata na ye baza contente. Famille tata ba sepelité bazo talaka. Nani azo sala makambo ya makambo minene bo. Nani tala. Bitumba ya mutu mususu euta kalibanda te zalaka ya kati. Bo bazo bundisa yo kaka bato yo ba. Baza singa na yo baza musika te. Batata mwasi ba sepelité, batata leki ba sepelité, tata na mama ya kufa. Kaka na kate matanga, mirmire koti. Tango tata na ya kufaki. Ponya salaki boye.
aye kolakisa biso mbongo, aye kolakisa mbongo, aye kolakisa mbongo, aye kolakisa mbongo. Oh bamama, mokili oyo eza mokili ya jalousie, mokili oyo mokili ya mabe. Okoki kolata elamba na yo, olati elamba ozwi meshe otie na motu, me bato balobi ete ozolakisa. Ok, yo olati na yo kaka kolata. Yango nazomona awa na Congo Central eza na bato mosusu mwana kasi asombili ye kazaka me moya alata yango na mboka ezaka ekonzuluka nango na kati ya ndako mpo soki ameki babalobi tala ye azolakisa nini ye moto aza na bana kasi baza na mbongo yango nazolata boye mpe bitumba ebandaka te ebanda. Mwana mwasi oyo mirimiri ebandi batata mwasi na ye batata leki na ye azolakisa nini azolakisa nini bakamati ebele bake Congo Central. Mwana mwasi oyo alobi mpo na mama na ngai ti tozokokende nazosomba na Pierre Tombal libanga oyo batiaka likolo ya litita c'est-à-dire soki bakundi bazwi na libanga mbala moko batie nalingi te nasala so un batour boye bila ya kotia Pierre Tombal. Nzoka ye azosala azoprovoke. Voilà. Bien-aimés dans le Seigneur, chers frères et sœurs en Christ, et ça na bolamu mususu oyo osala ka bomemelo ngambo nekotika te bolamu eza bolamu sala kaka bolamu oyo olingi kosala sala yango oyo asepeli asepeli oyo asepeli mpe te afanda na ye me soki oyebi ke oyo nazosala eza bolamu sala yango Yesu oyo aza likolo akobundela yo bitumba wana bauti Congo Central mwana mwasi wana akomi na mokolo oyo azozonga na ye poto il faut azonga akomi na mjini alakisa mikanda bo balobi na ye mikanda na yo nyonso eza mabe complication ebandi mopepe complication alobi me o minga na voyazaki na yaki nde kokunda mama na nga mikanda na yeleke yango oyo passeport na nga babi te yango te bandeko soki atie bo babi yango te ozomona te foto eza na kati ya yo te namonaki paster moko ya biso ya mishoni alobi kindoki ezalaka te na ye pie papa omikosi ndenge satana azali kindoki mpe ezali misala ya butu mpe ezali Yesu alobi mwana moto ayaki mpo abebisa misala ya satana bongo oza koniye yango ndenge bakoti na butu komplike mwana mwasi oyo ameka voyage ezosimba te akende na njili balobi na ye aner alobi yango te atia mikanda bo yango te abeti 1 mois mobali azobenga na poto problème nini alobi nazo comprendre mikanda nyonso nayaki nango balobi nango eza malamu te akiti na ambassade ya France a intervenir ambassade azwi mikanda na maboko ya ambassade mikanda ekomi ya mabe abi yango te ezangi eloko soki bafongoli boye soki place wana batiaki cachet na kindoki balongoli cachet donc tala ambassade azotala boyabi o maintenant napesaki yo mikanda oyo signature ezata mais soki ekomi na maboko na yo moko ozomona ngo na bacachet na basignature tika mipepe oyo eza na ndako na yo lelo etika oza kovivre mipepe tourbillon deuxième mois troisième mois va comprendre que il faut toluka basali na nzambe problème oyo il faut Yesu akota yango bayekoli bayebisi Yesu tozokufa tala mopepe oyo telema okota likambo oyo oyo aza na kondima na ntongo na lelo Yesu akota likambo na ye likambo ya mopepe na yo Yesu akota yango Yesu na
ntongo na ye fois akota mopepe moko eza na ndako na yo esi etungisi bato il faut yesu asala nini akota mopepe namona mwana mwasi wana baye na yawa balongo yolo bayawa atali bandeko yebi bato bawutaka poto okoyeba yeka na santé mais ti bakoti ngulupa ya bato ya bana basi ndeko na bango moko ya mobali nazotala mpena moto awuti poto nazomona ye te oyebi soki makambo eleki yo mingi okokoma kubuka donc moto awuti poto me akomi kubuka ti baza koloba ndenge natuni bango me wapi moto yango awuti na poto mwana mwasi akomi kubuka si asili santé jesili natuni ye mama namoni nguya ya molili nguya ya kindoki etelemi me nayebi soki nguya ya kindoki contre nguya ya yesu kutaosala nini akolonga oyo alobi ameni nalobi nguya na yesu elonga nguya na yesu ekweyisa nguya ya kindoki ya bayaka ekweyisa nguya ya kindoki ya bantandu na balenfo ekweyisa nguya ya kindoki ya bamanyanga bandibu ya baswahili esala nini ye ekweya nayebisi ye mama ozokende oza kovoyage mikanda na eza mabe te balobi eza na bakashe te bakashe yango cela veut dire babomi bato wana moye bamona yango eza te tozosambela namoni azolela alobi papa ndenge naza boye bapesaki ngai congé ya une semaine ya kokunda mama cela veut dire na minute oyo ndenge nazali boye na mosala kuna nasi na longwe na mosala eza na bafamille balingi bamona moto atelema te bamona moto atelema te awuti wa mama na ye akolia fani oyo bakosepela tata na ya kolata alata te po ani abotaki namona mwana mwasi wana akamati chenete azalaki nango alongoli ya papa nazali eloko te action de grâce na ngai ya nayebisi ekende koprogramme voyage mbala ozosala nini ozokende nguya na yesu tolandi yesu mpo nguya na ye ebundisa misala ya mabe tolandi yesu mpo nguya na ye ekweyisa misala ya mabe oyo andimi nguya na yesu ekolonga alobi amen ndenge ozoloba wana namoni nguya ya famille ya tata na bino ezokokweya wana namoni nguya ya molili ya famille ya mama na bino ezokweya namoni mpe ya bato ya quartier ezolala wana yesu contre satana moto alongaka kaka yesu moto alongaka yesu aza molongo yesu moto alongaka mosusu aza te bandeko mwana mwasi wana akende na aéroport aza kotekita amoni mpena ke wi mbala eleki na ndenge kovoyage moto azongisaki ngai eza tata wana akei apesi mikanda bayebisi eleka alleluya ye moko aza komituna na bandeko na ye me eloko nini esalaki babana kobelela ngai eloko nini esala babana koambuye ngai eloko esalaki ete babana kobenga na yo ezali tu bweta donc tourbillon ekotaki na makambo ya voyage na ye libota ya tata bayokaki avoyage mwana mwasi olobi na ngai papa paster ntango papa na nga akufaki nga nazalaki na ke poto sika mbongo nayi kokundela papa eza mbongo mobali ya apisakinga eza diferent na oyo nayi kokundela mama na poto sika onga moko nasalaka mabe wapi soki nasali boye nayebisi batata mwasi na ngai ke soki nakomi kaka na poto
nazo tinda mbongo ya Pierre Tombale batia na cimetière ya papa mabeni na sai na bande la to la musa papa to bana ko lela yesu auto nini na moni tourbillon na ndanga malamu na moni tourbillon lelo na côté la dimension ya combat spirituel tala mi pepe mais mi pepe wana ezo seka yesu alamuka kandenge nini balamusaka ye na losambo ndeyo kanga losambo awa yesu azalaka na ye alali na ye ti yo ozobelela ye azofente azosala bangosi mais soki oza monende sokasoka kosala nini akolamuka oyo andimi yesu akolamuka na vi na ye alobi amen oyo andimi azolamusa yesu na likambo na ye alobi amen nalobi akolamuka kaka yesu akolamuka d'abord moi nanga passer na moni ba mbonge ndenge na ndenge mbonge mususu mwana mobali oyo azala bakamio mibale ya minene bato baluwaka ekendaka na mboka mutu akufi tata leki na ye babengi réunion mpona kokunda papa leki basali oyo babengaka budget tokosomba cercueil ya boyeboye transport mpona kokende na mboka balobi mpona kokende kokunda motu na mboka problème ezali te toza na mwana na biso aza na mituka akopesa biso mutuka batata leki balobi mwana na biso akopesa biso mutuka tata mwasi atelemi alobi akopesa mutuka te il faut apesa mituka yango mibale mituka yango mibale ekende kokunda mutu na mboka mutuka ya moke te me mutuka ya minene batata leki balobi grande sœur mutuka moko tokokoka na biso mpona totia kilo na mutu ya mwana amona pasi na kotia bamazutu na mituka yango mibale mutuka moko ekokoka na yango mutuka moko ekokoka mutuka moko ekokoka mais jamais esimbi te bandeko ya frère oyo balingi koloba bapekisi bango balibokeba eza mutambo bakoko batie bino mutambo ebembe bimi mwana mobali oyo akamati mituka mibale atie mazutu ezokende na mboka batelemi mpo bakende na mboka bato mpe lelo bamingi balingana bango kokende na mboka mutuka oyo ya liboso kutu etondi te batundambo tata mwasi akamati muziki 100 kilo oyo ya bato na ye soki mitano tozokende na mboka ifo tokende kokunda grand frère na ngai bake kota na mutuka ya mibale na chauffeur mpenza azotala mpenza eloko ni tozokende na mboka mpenza mutuka ezokende nango na mboka kana bato mitano bato mosusu bayeba mpe bokokobima awa na mutuka oyo kuna bato baza na bango ebele te bokota kuna bamemi ngambo tata mwasi atelemi eza mituka ya mwana biso batobotaki ye ezokende kokuta tata na ye bake na nzela limbisanga tata mwasi asali diare na nzela diare tata mwasi aza kosala kaka na mutuka ya mwana baninga na ye oyo ya muziki 100 kilo balobi na ye soki oyoki diare zamba ya kanga okota boni na mutuka ya mwana bo bato mosusu oyo bazalaki wana ya mayele bamonike azoloka mosala ya mwana bake na mboka bakundi ebele ye mokataki oloba biso mutuka ekende alobi nga na tikali na tikali kolona nguba motema mabe
bubu ba miyo muto zali kotia mbamba ke ba ya na mutuka ba ninga ni balibi metokamwe siko biso to kosonga na mutuka wana ndenge ni bakeko to na mutuka oyo mosusu cela veut dire mutuka wana euta na mboka yango moko manzute baby tina kisasa kokoma mituka yango mibale ekomi soki kaka moto aluwe ngomba oyo ya sana ekomata te prise d'air nazongisi mécanicien aye bosomba eloko boye basomi piese ya sika garçon wana alembi namona ye na mama na ye aza veve mama na ye alobina ngai tata muyeka mobali akufa ngai mwana oyo nde moto alesaka ngai makambo oyo ozomona oyo eza makambo ya libota ya tata na ye moko alingi koloba te loba na tata muyeka makambo nini elekaki tosambela malamu tata muyeka ntango mama afongoli tala soki nayebisi bino ke mipepe na famille na ngai eza te nakosi bino tina telemi awa naza koteya mipepe na famille na ngai ezali soki na famille ya tata eza te na famille ya mama ezali soki na famille ya mama eza te na famille ya tata ezali soki na famille ya tata na famille ya mama eza te bongo ya quartier eza kofula kaka natala mwana mobali wana yebisi papa oyo nyonso atosombi na yo bapiese ya sika mutuka oyo ekotambola te oza kobunda na nguya ya milimo mabe oyo eza nguya ya butu ezobongisa mosala na yo babenganaka yango kaka na losaka lokolo oye awa nalobi mituka oyo yango mibale fo etambola même si yo moto kopesa action de grâce te nabi mama veve kende somba sukali lukaba somba sukali sala ba sakonde ata 5 tokabula na ba mama veve likama mituka ya bana yo efonga lelo mituka wana ezotambola na kombo ya Yesu mipepe nyonso ekwe tala kobetelaka satana tolo te azali me Yesu azali me Yesu aleki ye na nguya Yesu aleki ye na nguya bayekoli bayebaki soki tato ya telemi soki tato ya lamuki esili ye kaka moto aza na nguya ya kolonga mipepe eza na makambo mosusu tovandeli binzonzi na kati ya bafamille tolekisi ntango ya papa namona likambo moko kinzonzi toujours bayaka kovanda wana oyo alobi oyo atelemi oyo banani bazoloba obata mayele baoya kofongola porte ya pamba oyo bango bana kokotela yaka epai na Yesu bayekoli mbamba na Yesu tokufi mbamba mama na bondeli yo mbula oyo mbamba na Yesu akolamoka te balamusi bamusu babendi na suki bamusu babendi na manzaka awa na tongo tozobenda ye na suki bamusu bazobenda na manzaka bamusu bazotia ye manzaka Yesu alamukaka te alamuka atali bango atali mbonge agangi silence tais-toi mbonge silence kaka munoko na tongo ya nalo maladi silence na kombo na Yesu kombola silence na kombo na Yesu oza wana kindoki nyonso ezotokisa libota na bino silence tais-toi kaka munoko nayebi mwana mwasi moko azali ayaki kotala ngai awa bakangili ye lupango bana bakangili lupango moto akangili lupango aza na possibilité asalaka na esika kitoko mais awa nazoloba awa 3 ans bana bakangili ye lupango mwana mobali wana po asimba ekomi pasi alobi na ngai papa près
prédote na ngai ezalaki lokola mariage ya mo yango eza na makambo mosusu bolobi prédote kaka bato baye bolobi boye makambo esi bato balie mwa biloko bato abi prédote wana epesa bato ya esika na vandaka kanda donc mobali akoma ata akei boye akozwa te azalaki na jip achi ateki nayebisi mama yesu azolamuka yesu azolamuka na ntongo na lelo yesu azolamuka awa ntango alamuki alobi silence azoloba na nani azoloba na nani na moto azoloba na nani na mai na mbonge na milimo ezalaka na kati ya mai na nguya oyo ezalaka na kati ya mai na kati ya mai na kati ya ebale nguya ezali nguya ya baleviata bamami wata bilima toyambaki ndeko moko awa apesaki biso témoignage ye aza grand sorcier alobi réunion basalaki ya bandoki ya monde ezalaki wapi na se ya mai na océan indien na océan indien yo ozotala mai boye omoni mai nzoka kuna na se bandako ezali ya mystique bango basalaki réunion kuna na océan indien réunion na bango basalaki balobi bato bazotelema kosambela makasi soki tokomi novembre décembre bazosambela makasi moye tozwa bango ezali sikoyo tokotika novembre décembre biso tokokota janvier février na mars yesu atelemini banguya oyo ezotukisa famille na yo eza banguya oyo ezotukisa famille na nga eza banguya mais yesu atelemi agandi alobeli mai ezalaka mpe na mongongo na matoi na ntongo ya lelo nayebisi yo maladi wana tozolobela yango ekoyoka soki okutinga epai nazolobela mpiaka soki mikolo nazozwa te soki okutinga esika nazolobela mpiaka kolobaka tata oyo abeli liboma wana bimisi poshe yo mbongo kota awa nga nakozala boye nga naza ya nzambe wolo na palete ezaka ya nzambe dolar kota soki omoni nga kolobaki abeli liboma mbongo mpe balobelaka yango etosi nyonso omona lokola ezalaka na matoi te ezalaka na matoi lelo okoloba silence tais-toi mpe mbala moko mopepe esali balobi il y un grand calme kimia moko ya mama namoni kimia na ndako na yo sikoyo na likambo ya mwana wana okozwa kimia yesu tovandeli ya babengi ye le prince de la paix apesaka kimia namoni na likambo ya koko na yo wana okozwa kimia na mipepe oyo ezotungisa yo okozwa kimia boye ntango mbonge etosi kimia ezongi bayekoli batali yesu esika mateya na biso ezali balobi na ye moto oyo azali nani alleluya aza nani po ete quel est donc celui-ci à qui obéissent même les vents et la mer? Quel est donc celui-ci? aza nani po mipepe na ebale tosa ye bayekoli balobi non to c'est trop atelemi devant nkunda ya lazare liwa etosi amoni moto wana oyo azalaki kotanga makila mwasi wana etosi akei komona moto wana na pisine ya betsaida malade 38 ans esali nini etosi balangi na bayekoli na bato ebele bazalaki plus de 5000 hommes nzala esali nini etosi korona ekotosa nalobi korona ezotosa ezofukama na yesu nyonso ekotosa bayekoli
tout na moto finalement aza na. Sikoyo azali ko commander, a commander ba malade tosi, a commander kufa et tosi, a commander nzala et sika batu ba liaka te, bazalaki na kati ya désert, mais ndakala mi balé, na ba sandwich mi tan, et laisser tout le coup ya ba, mais moto ya za na. Nguya nini ya boyi. Mama Yesu azali Nzambe. Réponse à moi, azali Nzambe. Oh, il va nous connaître, il va lemba de Yesu à hôtel de santé. Oh, famille, il va compléter Yesu au Korayan. Amen. Donc, quand tu as 2 semaines de confinement, 2 semaines encore, ok? Oh, mais 15 ans, il va pour. Na bondi de bino pardon, l'homme est en boya, il va cacher. Pour te dire, tu gagnes, on a tes vides à la. Sinon, tu vas refroidir. Et puis, il y a une minute où tu vas te la tête. Tu as une photo. Ok? Maintenant, il y a la photo. Diable a profité. Parce qu'il y a un terrain vide. Mais yo, on continue à avoir un terrain vide. Il y a un bouton qui va coûter Yesu. Il y a un bouton qui va coûter Yesu. Il y a un bouton qui va coûter Yesu. Alors, silence, tais-toi. Allez, tu vas tenter. Encore 2 semaines. Est-ce qu'après 2 semaines, on a et qu'on faut maman. Donc, tout à l'heure, il y a 4 mois, tout à l'heure, il y a 5 mois. On risque de comme appelle 6 mois. Pour être pour le diable, pour le yé. Tant que tu vas s'embêter, il y a ça et c'est bon. Madame Wenze Teka. Mais Ecclesia, et ça y a Koka. Bon, l'église représente Nguya Yanza, Yanzambe. Jésus a pété l'eau. Les portes de ces jours de mort ne prévaudront point contre elle. Donc Nguya Yali Felo. Il y a mon limo Yakufa. Et kokoka église te ya mona zo ka baminga nga balobi soki to koki malade ote botinda batu wapi na l'église soki bokoki corona te bo fongola l'église batu basa botinda la biso yango na kombo na Yesu Masia to tel misatato ya lo ba corona silence tais-toi panda kimia oh ya lo bi amen makamwa yaki na mevani kimia Maman, tu as bitula evanda kimia bitula au nom de Jésus. Oh, Jésus. Malade on est tout ça, ça evanda kimia. Evanda kimia. Maman m'a passé à dos de la Sophie, mon tapema, na bien ça mon tapema. Et si la on monte un tricot, on monte ma ligne, il y a quoi yaka, après ma le gros la bidoko Asme, silence, tais-toi au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kamamu, Monoko, Kagaki, ah, pesa ngameni ya kotele mawala. Quel est cet homme à qui tout doit obéir? Quel est celui-ci? Quel est celui-ci? Moto Yazana. Pour être ma caméra, c'est pas le retour ça. Tombe la maboko. Le bana koloro est aussi mobilité, ils ont tous ça yo. Tanga ya bana kombo to bonde ni alléluia.